2003. Et en cette journée, tous les fidèles kimbanguistes se retrouvent ici dans la paroisse de kimbanguiste de Matadi-Mayo pour célébrer un grand événement. Oui, c'était le 2 avril 1960 que le corps ou la dépouille mortelle de Papa Simon Kimbangu était arrivé à Kinshasa avant d'atteindre Kamba. Et cette journée est une journée commémorative que nous célébrons aujourd'hui. Et en plus de cela, cette journée a été confiée au mouvement de surveillance kimbanguiste par le chef spirituel pour organiser à chaque année cette cérémonie. Et pour cela, nous ajoutons encore l'investiture officielle de Papa Simon Kimbangu Kiangani en tant que représentant légal de l'église kimbanguiste qui a été faite le 2 avril 2002. Voilà pourquoi, en cette circonstance, que les kimbanguistes sont ici dans la paroisse de Matadi-Mayo. Mais nous vous signalons qu'après, ici, le 2 avril, les mouvements de surveillance kimbanguiste continuera leur cérémonie à Kamba, Jérusalem, où le corps était arrivé le 2 avril 2003. Pour nous suivre, vous avez eu le concours de Papa Michel Kamasamako à la caméra qui est assisté par Dani Kisolokele et au micro, votre serviteur Loso Dilouze. Bana, tokosani nyonso. Nzambe alobaki maloba oyo nde bakotosaka mibeko na ngai okotanga nkombo na yawe nzambe na yo pamba te mpo ete yawe akolongisa te Mopesa meli na yo, okimbangu yoka biso. Tosangani, ona bolamu na yo, osalaki omokili. Mokili oyo, mopesa meli na yo, okimbangu yoka biso. Tosangani, ona bolamu na yo, osalaki omokili. Yoka biso, yoka biso, ekolo. Yoka biso, yoka biso, ekolo. Pasi na yo ekomeli biso esengo, mabota maso masangani, mpona yo kimbangu. Yo tyaki kimia omokili. Yoka biso, ekolo. Yoka biso, ekolo. Pasi na yo ekomeli biso esengo, mabota maso masangani, mpona yo kimbangu. Yo tyaki kimia omokili. Yoka biso, ekolo. Yoka biso, ekolo. Pasi na yo ekomeli biso esengo.
combat tata moi pe mo centre papa Simon Kimbangu kianga ni mo konza bule donc si matin do conseil le mo koma le 2 avril 2003 na bokanisi 43e anniversaire ya bokomi ande papa Simon Kimbangu ana mboka kitaki pe na bokundo ngula mobimba uta yo mo konza bule okoma ki na moto ya ningomba c'est qui m'a fait ma pamboli na combat tata moi amen. Tata na biso, tata mokonzi wa bule, papa Fumwambanza, ye atiki biso. Bango bazalaka misatu, bango nyonso bakei. Esengelaka moko atelema pona kotelemisa lingomba ya tata Simon Kimbangu. Pamba te lingomba yango epesameli biso libela. Ne moko ya ponamaki ezali oyo tozali na ye lelo papa Simon Kimbangu kiangani. Na lingomba eyebanaki nango. Kasi esengelaka mukili moko kakoyeba ye. Yango nde baoyo bakokomaka français balobiete représentation, donc présentation officielle du chef spirituel représentant légal son éminence papa Simon Kimbangu kiangani na Kinshasa. Donc lelo ezali anniversaire munene. Na bonzambe na ye ayebi ntina nini ye aponaki mukolo mwa lelo po ete mokili ayeba ye. Pamba te na 1960 ayebanaki azongaki na bonzoto e po abanda musala alobi te malamu leta ayeba pe e leta yango mukolo ayebaki oyo abimisalaki ye andimi ete tata Simon Kimbangu kiangani tindika musala ya koko na yo, tindika musala ya nzambe na yo, kamata musala na yo lisusu mema yango ezalaki na mukolo mwa lelo. Donc mukolo mwa lelo ezali na signification misatu minene minene. Elio nzambe akosalaka makambo ebele epai na biso batu. Mukolo yo nzambe akosololaka na batu na ye. E mukolo yango nde ekoki lelo. Yango na tata mama biso batu ya kala biso batu ya sika bana mike bato toye to profiter na occasion yo. Et lelo kutu ezali mukolo ya esengo surtout pona batata na biso bazalaka na 60 et moi muke bazalaka lisusu na 63 na kanisi na mibu miedekaki na le 2 avril 2000 ezalaki 40 ans tozalaki na isikoyo et batata wana na 40 bazalaki pe lisusu et na 43e année lelo mbula misatu sima bazali pe lisusu na biso bo sepela mpoete ezali mukolo munene ya esengo pona bino e biso mpe bao banso toye tondimi na mukolo mwa lelo toye kosangana tozala na esengo poete nzambe asia tuti mitema na biso potana na nzela ya liboso pe ya mibale. Psaume 15 1 2 mukanda ya mibale oyo totangaki ezali mukanda ya mibale ya Mose na mukapo ya tuku mibale banda nzela ya moko tina zomi na sambo. Exode 20 1 à 17. Pona etali Matea ba chapitre mibale nde kopesa mela biso nanu etanga mite ekozala na bakolinto ya mibale na mokapo ya zomi na misatu nzela ya yambo kino na mitano. 2 Corinthiens 13 1 à 5. Pe mukanda ya mibale ekozala Matayo mokapo ya mitano nzela ya mwamba.
pona kowela tango mikanda mibale oyo totangi nano te tokotanga yango kaka na mbala moko ya bolimboli na yango tobandi tolobaki totangi ete na loyembo ya 15 kuna Dawidi aleli epai na Nzambe alobi ete e Yawe nani akoumela kati na ema na yo, nani akofanda na ngomba na yo na bule eyano ye oyo akotambolaka sembo mpe akobilaka boyenge bene mpe akolobaka solo kati na motema na ye ka kosenga ye Dawidi oyo totangi to David ye wana azalaka mukonzi na Israeli ye kaka wana Dawidi oyo toyokaka ete bana Israel babundaki bitumba na Bafilistini kasi tango elukamaka ete nani oyo akokende kobunda na ngambu ya bana Israel pona kobunda na oyo azalaki mbinga ya elombe oyo atiamaka mpo na kati na bana Filistini po ete oyo akolonga ye wana akomema kangu na ye nyonso directement balongi na etumba wana Dawidi nde ye wana ase presentaki mpe alobaki ete akobunda na nkombo na Nzambe na bomoi ya bana Israel. Eske oza na bana mosusu te ezali kaka mwana moko me yakendeki kobokola nyama kuna alobi yaka nao na ye totala ta mosusu Nzambe akopona ye elera yaki directement Nzambe alobi ye wana oyo apakolami ye wana tia ye mafuta po ete yende akozala mokonzi na bana na Israel. Banda tango wana aponamaki mpe Dawidi asalaki makambo minene toye lelo pona koluka esika nini oyo nga nazali kokoka te mpo ete nalonga molimo na ngai ebikisama. Nakanisi tolandi ndenge tolobi David apambwami alongi bitumba akomi mokonzi kasi mokolo mususu soki otali na histoire ndenge tolobaki tokozala musika kuna mingi te ye Dawidi akendeki kokweya na mama na ekobo ezalaki pasi kasi mwana na Nzambe ata okweyi telema ye atelemaki mpe nguya ya Nzambe ezalaki kaka na ye akomisaki makambo ebele. Alors kati na kokumisa pe kosanzola Nzambe ndenge amisanaki na banzembo yango wana mukolo mususu aza koyemba nzembo na ye emutune iliye po ete nabikisama nakosala nini yango atuni Nzambe nani penza oyo akofanda kati na ema na yo na badirigant banzembo ya kokumisa ya kosanzola jeteki azali kopesa biso tangu nyonso banzembo ya bilaka baprofesi makambo memazali koya mayemoli mosantu abongisi bajeune bazali kopesa tangu nyonso banzembo ya kolela epai ya Nzambe ya mabondeli. Donc batata na bamama tosengeli tozala peto totika lokuta moyen tokende liboso ezali te. Bana Israel bazalaki na bombo na Egypto histoire wana toyebi 400 ans elobamaki epai ya Balayama na nsima ya mibu 400 nde bana na yo bakobima bakoya na mboko yo to mokilio ya kitoko oyo nasili kobongisela bango kasi babimaki na 400 ans te bayeki kobima na 430 ans nakanisi na bayeba koyebaka ndenge ya bakalkile to mathématique spirituelle bayebi ete 0 na nsima ya 400 na nsima ya chiffre epesami ekokontaka te. Donc 430 ans, ce qui est le 0 wana ezali 43 ans. Et lelo biso petoye 43 ans. Yango boyoka ki na lobi te batu ya 60, batu ya 63 tozala na 5. Et batu ya 2003 tozala na 5. 43 ans ekoki. Bana ya Israel babimaki. Na bobimi na Israel. Solo soki totali ndenge mukili ezali lelo ezalaki somo
bato bamesanaki oyo bazalaki na bombo aza na likambo moko akoloba nini ye azali moongo akobandela ndenge nini kombo na ye kutu ekokoyebana te kasi mokolo wana abimi alobi ete ngai mpe nakei kasi soki totali ntango kaka nzambe akutani na mbose mpo apesa ye kilo wana asengaki longola sapatu e abangaki bobiangami alongolaki aye na 5 mois papa lobeli opération longola sapatu e chaussette longola pe mpo ete lisumu ya moke na ya monene ezali te nyonso ezali masumu solo Mose abimisaki biloko nyonso tu ya mabe oyo ya bapouvoir ya bapuissance na ndenge azalaki na ndako ya mokonzi esengelaka ase debarbouye alongola nyonso mpo ete asolola na nzambe lelo oyo bahomme politique bakonzi ya basociété bato ya ndenge na ndenge bazali koya epai na biso biso ezali mobeko longola nano sapatu ntango bana ya Israele babimi bakomi na penepene na ngomba na Sinai nzambe alobi ete sikoyo nakopesa mibeko mpo ete ntango nakopesa mibeko bokozala peto etango bokozala peto ngai nakotambola kati na bino nakotambola kati na bino bokosala oyo ngai nakolinga e nakosepelisa bino yango apesaki mibeko oyo mibeko zomi na biso bato ya kala na kati na lingombo oyo toyebi mibeko yango mutu mosusu ntango mosusu alobi balati vere blanc bakei ngai mpe nalanda mobeko oyo osengeli oyeba yango me sikoyo eloko nini eza na kati na mobeko eske kotanga nayeba yango de 1 à 17 te ezali yango te salela nde yango mpo ete obianga masolo mwana na papa kuna na kati souvent ngai nakolingaka te kolimbola mobeko moko mpo ete ntango mosusu ngai naza na faible na mobeko ya ekobo ntango nakolimbola mobeko mosusu bakoloba nga motu ya ekobo batiki ngai ntango mosusu ngai nakozalaka na mwa kisi na ngai ntango bakolobela mobeko mosusu ngai batiki te mutu na mutu na ntango nazali koloba oyebi esika oyo okokweya esika oyo okokokaka te alors ke obengami kimbangisi nzoka nde kimbangisi azali peto esika oyo okokweyelaka nde esika oyo mobeko etangami lelo mpo na yo donc sala makasi obunda na esika wana ya solo na mokili elobami ete peto azali te kasi oyo azali kobunda ye wana abiangami peto etango tokokendeke soki na mokili peto azali te donc tokokendeke biso baso na lifelo ebongo bamama mikala ebongo bapapa ndani ebongo baoyo nyonso bakendeki liboso eske bazali na lifelo te bazali na lifelo te balekaki kaka na esika oyo me eloko nini oyo etindi ete bamosusu kati na biso bamama to batata to bana bazali na nkembo e bamosusu bazali na nkembo te baoyo bakosalaka sabotage mobeko yango oyo solo ezali makasi kasi bunda na yango engai lelo mobeko na pesi ezali songi okoloba matatu lina lokuta na tina na mozalani na yo te esoki nakopesa mobeko oyo pamba te nzambe na biso asi apesi biso baarme spirituelle to bibundeli ya molimo bibundeli ya molimo oyo papa apesi biso ezali nini ngolo mobisao tozala makasi na mabondeli na yo moko kokoka te kasi nzambe nde akolongisa yo komekama yango oyo sambela likambo nasalaka yango na bonzoto na ngai mpe nayebi ke nasi na koyi kasi tata nzambe nkolo yesu mpe molio mosantu yo oyo olobaki ete tozala makasi na mabondeli yo moko longisa ngai na likambo wana nakanisi mwa contre temps moko ekobimela wana to likambo mosusu ekobimela wana okoyeba lisusu te ndenge nini olongi na likambo wana okoloba matatu lina lokuta na tina na mozalani na yo te biso babiangaki biso kintwali elingi koloba bato ya likanisi moko bato moko oyo bokanga na liboke yango wana mabondeli nde ezali kokangisa biso kasi oyo etangami ete songi ekopesaka bokabwani ekopesaka division ekopesaka mayo nzambe akosepelaka na biso te yango nde ezali arme ya monguna lero biso toza koloba sala makasi na mabondeli ye aza koleka na bana na ye sala na makasi na lokuta eske si okutani na ye eske si olobi na ye likambo wana lobela ye en face
po ete esala ye pasi bato ya motema mokuse mpe bato ya estoma soki ya tension ale akwei akufi satana asepeli koloba matatoli ya lokuta na ntina na mozaleni na yo te isongi totika lokuta koluka te ete nakosa mpo ngai nakoma boye okokoma nani miliarde okosala nini na miliare na yo wana okokoma nani paster eske kipaster nde kotangamaka na likolo lokola bamosusu bazali kotuna ye azali nani eske azali paster ngai nazali paster te nazali mondimi kasi mosala eponamaki ndenge nalobi ezali lelo ete ozali soda ya tata molimo mosantu engai mpe nakomi tuna ntango nyonso nini nasengeli kosala mpo ete nabyangama solo soda ya tata molimo mosantu mokanda oyo totangi ekomamaki na ntoma polo mpolo ye azalaki kati na bayekoli na nkolo yesu te lokola ndenge totangaki mpe lisusu matayo ye solo azalaki mokongoli ya paka na kati na israele eye ntango molimo ya nzambe ebetaki motema na ye abyangamaki mpo asala na nkolo yesu atiki kokongola paka ndenge tozali na bambuta mutu mingi awa bazalaki bato minene na kati na bakompani na kati na misala ya leta na ya ndenge na ndenge kasi tata Simon Kimbangu atuti mitema na bango batiki baye kolanda ye Matayo ye pe asalaki ndenge wana sima ya boke ya nkolo Yesu ya lobi ete malamu nakoma maina monaki maina yokaki pene na nkolo nakoma mango mpo ete bandeko na ngai mpe bandima ete nkolo Yesu azali Mesia azali mwana na Nzambe basalaki yango nde mokolo mwa lelo tozali kotanga yango kasi Toma Polo ye azalaka moyekoli te ye kutu azalaka kobundisa lingomba na nkolo Yesu mpo ete ye alobaki ete ce n'est pas possible Nzambe solo Nzambe oyo asalaka likolo na se Nzambe ya Abrahama Nzambe ya Isaka Nzambe ya Yakobo abyangamaka Israel bongo mutu abima ya kosakana na kombo na ye aloba ngai boye te ekoki kosalema te il faut nabunda bitumba wana bakoki jamais koinduire bato en erreur kasi soki otangamaki oponamaki yo kaka mokolo mosusu aza kokende mpo ete akanga bandimi kuna nde nkolo Yesu ake kobimela ye sombo kokamwa likolo efungwani amoni nkolo alobi Saul kombo na ye ezalaki Saul mpona nini ozali konyokola ngai konyokola yo alobi oyebi ete oyo bao ozali konyokola ezali nde ngai bato bazalaki na ye donc moyen te ye moko miso ekufi nini tout ça histoire ezali molai bisika wana toyebi lere tata Saul akei epai ya bayekoli na nkolo Yesu bapamboli ye batie na lisanga na bango ya azalaki lisusu makasi kutu koleka yango wana afungolaki mangomba kuna na Israeli yango nde tokoyokaka na bakolinti kuna Paul po kombo yazwaki ya sika yango wana Paul mutu afungolaki okoyoka na bagalatia Paul mutu afungolaki na bafilipi Paul mutu afungolaki na bakolose kuna bakolosia Paul kaka Paul lere yeko ndima akanisi ya solo likambo eza nde boye yango na soko yebi likambo te bandeko na biso bozali ya bozaba kimbangisi te tuna mpote tango kukuta na ye kozala pasi tuna bayebisa yo mpote lero koya komona binde ya solo ezali boye so tango bakoyebisa yo ndima koluka te ozala lokola Toma moko na bayekoli ya ndimaki kaka ngai soki nakotisi misapi na ngai te bisika oyo makonga ekotaki nakondima te ke soki ezali ye Toma Polo tango ayoki nde ateyaki mokanda oyo totangi lelo ezali epai ya bakolito babengi yango bakolito ya mibale nzoka nde ezalaki ya misatu kasi na ntina na histoire mokanda oyo basalaka liboso ntango wana bazalaka na colonisation mokanda wana ebungaki oyo ya mibale nde oyo tokotangaka ete bakolito ya liboso oyo ya misatu nde yango oyo tokotangaka yango ya mibale
kasi pona nini ye ntoma Polo akendeki kotea bango makambo oyo mpwete na liboso akomaki na Kolinto afongolaki lingomba bato bandimeli likolo isu ntango akei ayoki ete papa Paul yo oyebi te kuna bandimi na yo basili kokabwana bamosusu bazali biso tozali bato ya Apollo bamosusu balobi biso bato ya Kefa bamosusu te biso en tout cas Paul bamosusu biso tozali bato ya nkolo Yesu kaka ye Yesu ndele akendeki ateyaki makasi apamelaki mabe ndenge tokolandaka na bakolinto ya liboso mpe oyo nyonso tu nde alobaki makambo ya ndenge na ndenge mpe toyebi yango na kolinto ya liboso ya 13 ndenge amekaki kolimbola konyanyola mai matali bolingo po ete la source ezali bolingo kasi na esika oyo azongi lisusu ntango azongi na turo oyo ezali lisusu Apolosa te ezali lisusu Kefa te ezali nani te kasi na turo oyo ezali nde mabe ezongi bikobo ezongi baimpurité ya ndenge na ndenge ezongi kotongana ezongi ndenge bamwa kan ezalaki nguya wana esalaki neti kosila na mitema na bato songi makambo ebele ezongaki nde ntoma Paul alobi ete bakolinto nazali koyambala ya misatu etango na koyambala ya misatu na koya kaka kosambisa etango na koya kosambisa pardon ezali te batata na bamama likambo yango nde ezali epai na biso na mokolo mwa lelo monanaki mpe bato bakamwaki ntango afandi moke na nsima ya kobotami na ye na le 12 septembre 1887 akomi na 1910 ye alobi ete ngai Kimbangu nakobotama lisusu na 1918 bato batalani akobotama lisusu na 1918 ndenge nini bamona boye le 22 mars 1918 papa Diangenda Kuntima abotami ntango abotami nsima ya kelke mikolo mwana moke ayamba tata na ye moyen te po ete ntango wana ye azali deja na Lubumbashi kuna na boloko kasi malgré azali na Lubumbashi toyebi ete abandaki komona na bisika soki aye kotala mama na bana ndenge tokoyokaka yango na histoire mpe ndenge ye moko abandaki kolobela yango papa kuluka koyamba tata likambo te papa fuambanza koyamba tata likambo te kasi ye moyen ezali te atake mwana ntango mosusu aleli kasi tata ye alobi okoyeba na mokolo mosusu mokolo yaki koyebaki nzoka te ngai kaka wana nyonso ezali teatre ya Nzambe aye mbala ya mibale lera ye wana aye koteya apesi biso makambo ya ndenge na ndenge tosote likulusu tokoti baretraite epi aye kotika biso na soirée spirituelle mpona koluka nini tendre vers la perfection koluka nini topusana kaka na bopetwami po ete ntango tozali kosala makasi kopusana ye mpe azali koyamba moko na moko po afandisa ye na nkembo na ye kasi oyo azali kosala négligence wana te mokolo mwa lelo epesameli ye occasion ayeba ete tosengeli kopusana na bopetwami totikala na esika na biso eke ngai soki nasi nasiliki mutu akoki kokitisa ngai te esengeli bakitisa ye Nzambe kutu soki asiliki tofukami kaka awa kiti ebongo yo nani yo mutu bakokitisaka te bango alobi ete bapapa bamama na bino bakozwa ezeli bango nyonso mbala moko ntango bakobota oyo akobota mwana mobali ngai wana nasi na soki toyebi yango na le 12 octobre 1951 tata Simon Kimbangu atiki loposo oyo et le même le 12 octobre 1951 basi to bamama na biso baboti bana moko kati na bango mamaki wa Sisilo aboti mwana mobali papa Simon Kimbangu Kianga ya solo biso tozali na chance pamba te tala yeyo azali kati na biso elaka ya tata Simon Kimbangu ekokisami kati na biso ngai na ye
pona koluka te soki kozongisa lingomba nsima soki kosala nini kasi na ye po tokende wapi avant alobi yango 1000 pata kozongaka nsima te yasi ya ye mpona avant kosambisa yo ozali na mabe na yo otikali ye akei ye aye kosambisa mbala na ye ya misato yango aye ekuna na mokanda ya nzambe elobi ete na Matayo ndenge totangaki esengo ezali na baoyo bazali kopetola mitema pamba te bakomona nzambe e ya solo ntango ekoki mpo ete tosala attention esengo na biso esili koya moto mosusu akotuna ete mais est ce que makambo oyo bazali kolobaka na biso ezali ya solo to ya lokuta tala liloba ya nzambe oyo eyeli biso na mokolo mwa lelo mpona kolakisa ete ezali ya solo tozali na mokolo ya esengo mpo ete nkembo na ye elingi komonana baye bazali komipetola bakomona ye kwasa tala na le 6 avril 1921 tata Simon Kimbangu abandi mosala ntango abandi mosala mikili ya bapaya eningani tozalaki na se ya boongo ale bakolo na biso babelge balobi aye esili na biso tobundisa tata oyo un simple chrétien protestant catéchiste tobundisa ye mpo ete likambo soki ekei biso tozali susu na place te soki kaka ekei esili na biso banyokoli batata na biso 37 000 famille ndenge tokolobaka yango bandeko mosusu mpe bakufaki na bacirconstance ya ndenge na ndenge oyo biso lelo tozali kosepela e na ntango wana balobi bakoboma yo kimbangu to kimbangu te to mundele batata na biso balobaki ngai kimbangu bakamati ye bakati ye mutu mbakele esopani baoyo bakei na barelegation tika mwasi tika bana baoyo bakei na ndenge na ndenge e kuna na barelegation na loa ndenge tokoyokaka yango na bana nkole mpe mama mikala banda koyebisa biso yango ntango nyonso bambuta mutu ndenge bazali wana bayebi yango e bamosusu kati na biso bayebi yango te to bamosusu bayebi kasi babosani okoyoka ete na baye bakendeki na loa okomala timula libulo bakotimula me mokonzi ekoki te ekoki nanu te ale timula bakotimula mabele ekatani bato wana bakundami kuna na kati batata na bamama tozali na niongo mpo ete tozali kosepela na nkembo na nkombo ya papa Simon Kimbangu tolati vert blanc tozali kotambola na mokili kasi bato bamonaki pasi akina na likambo oyo bato bamonaki pasi mundele abundi akokaki te abundi moyen te ti ntango ya tata Simon Kimbangu ekokamaki nde ye aye kotika nzoto oyo e avakende alobi na mwana na ye alobi na bana na ye alobi na mikolo mikoya bolongola mikuwa na ngai kuna na mboka bakokunda ngai bomema yango na mboka na ngai yango nde likambo oyo toza nango lelo ezali elaka tata Simon Kimbangu apesaka na bapapa e na le 2 avril 1960 nde ezalaki somo mpona kokende kolongola papa kuna na Lubumbashi bakende na ye na nkambo biso moko tokanisa na mutu akufi 9 ans après balobi tokekende na cimetière un prisonnier ale tokei na Mbeleseke bokende koluka esika nini ye tata Simon Kimbangu azalaki ezali eloko ya bonzoto te soki na bonzoto tokoyeba te pamba te il y a de cela une année to 2 ans ndeko na biso akufaki toza koyeba kutu biso place bakundaki ye te 9 ans après papa lobi toke kozwa tata likambo yango ndenge nini ekosalema baye bazalaki wana bayebi e bakomi atuti libondeli nani amoni makambo namonaki esika esika yango oyo ale botimula batimoli baza komona sinyi moko te batimoli baza komona sinyi moko te papa alobi ale nzembo yemba nzembo nguya ya nzembo ezali mabondeli mbala mibale bayembi nzembo ale serika ya papa ibimi mindele bapanzani batu bakamwi bafungula boye nzoto ya mbuta mutu intact liso moko ekangama mosusu ezali kotala me oyo mutu ya ndenge nini oyo ntango
azongisaki molimo na ye na azongisaki nzoto na ye atutaki mbala misato na panzi lere mindele balobi non mutu atambwisi biso tokotisi ye na baside ya ndenge na ndenge tonyokoli ye ndenge na ndenge tobomi ye ndenge na ndenge tokoki te il faut tosala autopsie ntango basalaki autopsie bamoni na kati il y a pas des entrailles mitsopo ezali te eloko moko ezali te embaummage spirituel biloko yango ekei wapi toyoki ete na le même date mwana mobali alobaki na kobotama lisusu asi abotami basala boye me ezali somo moto aza mobimba batelefone etamboli mindele oyo bazalaki na kokama bayibi meme mabele ezali na esika wana ndenge tokomonaka yango na bato na biso ya presse ndenge bakolakisaka yango papa bobe ntango nyonso na bafilme na ye donc ezalaki somo elelo ntango akomaki na esika oyo somo lisusu koleka ntango wana nde bandeko na biso balati uniforme onga na lati na ntango wana ezalaki brassard ya pamba nguya emonanaki kati na bango mpo monguna asalaki tu aneutralize papa Simon Kimbangu nzoto wana akende na yango epai na ye amonaka nzoto wana ezalaka na mitsopo te e amoni nzoto yango 9 ans après eza mikuwa te tokende na yango na balaboratoire na biso tokende kosala maikokoki kosala kasi bakokaki te mpona kowelisa ntango tokomi na mama na likambo. Le 24 décembre 1959 oyo ediangamaka mouvement kimbangiste lisanga ya baye baza kolanda tata Simon Kimbangu mukolo wana mundele abundia akoki te bokamata reconnaissance officielle te bofungola lingomba na bino bundamaki tata Simon Kimbangu alongaki yango baye koloba ete église de Jésus-Christ sur la terre par le prophète Simon Kimbangu. Donc lingomba yeko bima ete lingomba ya nkolo Yesu awa na se na ntoma na ye tata Simon Kimbangu prophète papa Diangenda kuntima akamati musala atambwisi lingomba na kati na mokili mobimba atei biso makambo ya ndenge na ndenge tolobaki afandi atali alobia esengeli bato basepela nasi na nyokoli bango mingi bamoni pasi nakende oto nakende te papa kende akei a se préparer alobi ete 5 mois de sacrifice pona sosolisa bino meme azali koya papa asosolisi biso mango etango azwaki mosala yango na 59 wana na le 24 décembre ntango lingomba ebimi eza lisusu mondele te ekomi nde mangomba mosusu mayangani mosusu bato baye kobundisa papa Diangenda okolonga te kasi kaka batata oyo tozali awa bandimaki ete papa balinga te tokolonga meme misala tokotika me nga naza na posa na fongola kelasi naza na mbongo ya kofuta balakisi te na kosala boni papa biso tokolakisa batiki baekole professionnelle baekole ya bamindele bandimi bénévolat inka na poche te kasi baye kopesa kuu nalingi na fongola hôpital na kosala ndenge bato baye bainfirmier ti lelo oyo bato wana toza na bango banani bakoteya parce que il faut quand même moto ayeba kotanga bato batiki kuna mangomba bazalaki basango bato minene baye mpo bakopesa likambo oyo mais malgré cela mangomba eza kobundisa kaka ti ndenge toyokaki na conseil œcuménique des églises ntango balingaki bandima lingomba na biso kuna na kati vote esalemaka ntango vote esalemi bato bamingi bakomaki na dute kati soki otali elobaki bazalaki na mobembo wana ndenge papa alobaka na biso kote ya bamindele bango nyonso mosapi likolo tozali pour lingomba ya Simon Kimbangu l'église noire eyebana pe mais baye kotala sikoyo mangomba oyo ezali na kati na Afrique mangomba ya mutu mwindu bango bazali pour te bazali na hésitation et mpona nini bazali na hésitation kasi papa Diangenda kuntima ntango amoni ndenge wana atelemaki mpe alobaki na mongongo makasi ezali teke biso tozali koyawa mpona kobondela to bati ale papa Fumambanza atikali na biso préparation spirituelle esi esalemi alobi mbota mutu sikoyo banda mosala na ye
préparé déjà le 8 juillet 2001. Alobi likambo. Et likambo ango eye kolobama na le 12 octobre 2001. Bolandanga malam. Le 12 octobre 2001, proclamation solennelle. Pambate na 5 mois, papa lobi tata nanga azalaka prophète te. Ezali erreur oyo mindele balingaki tolo bandenge wana. Kasi ya azalaka mutindami. Envoyé spécial de notre Seigneur Jésus-Christ. Lingomba na nkolo Yesu awa na se na ntoma na ya siki papa Simo Kimbamba. Tangu proclamation ane salemi aya bitumba ikoti. Bitumba yeko ninga ne koti na kati na lingomba. Papa Fumambanda talibo ya bia siri. Bitumbo ezalaka libanda ekoti na kati. Bitumbo ezalaka na 20 yena mindele mundele akokaki te. Bitumba yango eyeko landa na 59 na mangomba pena baeba byanga mi bakimbangise te. Tata yangenda longaki. Et na 5 mois l'air kakabaye koloba yazali prophète te azali envoyé spécial de notre Seigneur Jésus-Christ azali motindami. Bitumbe uti libanda ekoti na kati tokomi kobendana yango nde nalobaki ete koloba matatu lia lokutana tina na muzalani na yote wane ezali arme spirituelle ya satana. Tango oyo papa Fumambanda za koloba ngolo mubisambo makasi na mabondeli satana kuna epai na baoya ya za koloba makasi na lokuta kasi alonga kite papa Simo Kimbangu kianga ni allié. Le 12 octobre 2001, proclamation à Souka. Proclamation à Souka batatana ba mama efesami. Lika mutoyeli ya walelonde ya ngoa to sepela pamba tenkembo na biso siye. Proclamation ngelo binini. Tata Simo Kimbangu azali molimo mosantu. Ye azali nzambe. Tata Simo Kimbangu ajali molimo mosantu, ye ajali nzambe. Proclamation epesami na le 12 octobre 2001. Ete Tata Simo Kimbangu azali molimo mosantu, ye azali nzambe. Na kanisi proclamation ya Souka yango wana. Posoki sikoyo toyebaki Simo Kimbangu azali mondini, chrétien protestant. Toyebi ete Simo Kimbangu azali catéchiste. Toyebi ete Simo Kimbangu azali prophète. Toyebi ete Tata Simo Kimbangu azali motindami ya solo ya sikisiki ya nkolo Yesu. Sikoyo tosi toyebi ete Tata Simo Kimbangu azali nzambe. Bongo proclamation isusu nini tokopesa yi. Na proclamation ya liboso mindele bakundisi ye. Bakimbangise bandimi liwa bakata kingo. Proclamation ya liboso wana ya mibale mangomba ebundisi ye. Bakimbangise bandimi sacrifice pokombo ya satana biso ekende liboso nzambe pe ayokela biso mawa. Ye pe alobi bozali kotonga eloko na memonana na mokili te. Proclamation ya misatu bae babundisa kiye bamoni kuna bazako kokate bakoti kati na biso. Papa Fumambanda lobi esi awa bakoti na kati bazali kote ya yo pe omiteya. Oh, révérend pasteur, mais yende représentant légal, premier, deuxième, troisième suppléant. Ate yo pe zalana na litoi na yo ler na kotaka bayebisaka ngai nini. Est-ce que oyo ekokani na o balobi ete baye bazali na bosolo nde bakokote na bokonzi na nzambe. Proclamation ya Souka yango esi epesami ete Tata Simo Kimbangu azali molimo mosantu, ye azali nzambe. Yango wana batata na bamama bokamwa na bino te. Bitumbo tozali nango lelo oyo ekotiti na kati na source ya bopetwi ya eglise kimbangiste ezali likambo ya kokamwa te, esengelaki esalema. Mpwete bitumbango euti lelo te, euti mosika. Ekuna nyonso nzambe aza obele kolonga, nzambe aza obele kolonga, nzambe aza obele kolonga. Etoyebe ete nzambe akolonga kaka elere akolonga
yango mate alobi esengo na bao baza koluka komipetola mpo ete bakosepela proclamation mosusu ekosalema te tolandaki papa alobi na biso ete ayayayaya 3/4 na bino esi ekomi pembeni mais c'est sûr esi ekomi mpo ete proclamation mosusu ezali te toza kozela apesa biso yango ye mpe alobi na solo yango na bandi koyoka yango donc ebuzani batata bino bato botekaki bandako bino bato bosilisaki biloko na bino bino bato bomonisi pasi na bana na bino bosepela pamba te nkembo na bino ekoki sikoyo tozali na esika ya kozela ete nkembo tosepela awa na se ya ntango mpe kuna na likolo donc likambo mosusu ezali te yango ozoyoka papa aza koloba ete naza na mateya mosusu na kopesa bino te pamba te maso ekangamaki na 5 mois eye aye po ete bilaka ekatama na mokuse apesi proclamation ya suka libela jamais proclamation mosusu ekoya oyo eleki nzambe ekoya lisusu te ya suka nde yango oyo ke tata simo kimbango aza molio mosa azali nzambe bitumbu eza kobundama na kati na source ya bonzambe ekosila na yango yoyo ozali na kati sala attention pamba te okolekana lokola ngungi to lokola furumi oyo asui tata na kati na lokolo bafurumi batamboli na lokolo ya tata ntango bazali kotambola moko kaka ake kosua ye bangungi baza kozingazinga tata ntango bafandifandi na nzoto moko kaka ake kosua ye me ntango tata ayokaki mwa mpasi abetaki loboko ntango abeti loboko na oyo aswaki na baoyo baswaki ye te bango nyonso bakufaki yango wana batata na bamama tozala na bokebi nkembo na biso esi ekomi esengo na biso esi ekomi toza lisusu na nani mosusu te donc soki otikaki ndako yawa yeba ete nkembo na yo esi eye sikoyo bongisa ndenge tolobi ete petola motema mpo na nkembo nayebi te bakorale na biso soki bakoyemba nzembo soki bakoyemba yango soit dans l'ensemble soit na chorale ezali nzembo moko eutaka na kisangani nzembo epesi détermination ya kolonga na kopesa kaka ton na yango bongo tata moyembi akoya kozwa micro mpo bayembela biso yango bakoyembaka yango boye
sukisi boye na nkombo na nzambe tata mwana pe ya molio mosantu toteleka mokalo na yo esalema na se pela moko na likolo pesa biso lelo bile na biso na mokolo na mokolo elimbisa biso lelo na biso pela moko biso tokolimbisa bango na liongo na biso mpe elisa biso na kolekama te kasi bikisa biso na mabe pamba te epai na yo ye ezali bokonzi nguya mpe nkembo ya libela na libela amen ata simowa yezili tuzolana kembo katuna